Ingeta, la famille Bokota, Bokota, Bokota. Bokoto, dossier sur dossier, affaire sur affaire, makambo sur makambo, la famille, kolala kola mukana ya moto, kolala kola mukana ya koinda, kolala kola mukana ya somo. Makambo ezali, makambo ya somo, makambo ya koindisa, makambo ya kobebisa, makambo sur makambo bandeko nanga, na ndenge moko ya koindisa penda mingi makasi. Bonjour, bonsoir et surtout bon après-midi, et cela ne dépendra qu'à l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Bienvenue surtout sur notre chaîne Inès NM officiel. Bienvenue na balandi nyonso ya kala. Bienvenue na ba o nyonso ya sika kande tolobaka na bino. Boyei malamu na chaîne na biso ya Inès NM officiel. En tout cas, bandeko nanga soki ezambala liboso esali keno oya kokota na chaîne na biso ya Inès NM officiel. To senga na bino bo s'abonner massivement. Tango bozo sabonaka bongo bobo sana pete ko klikaka sur ngonga ya notification. Malamu ngonga wana ezalaka toujours et encore que non à chaque fois que Inès NM officiel akobandotiaka ba vidéo ya sika boko zala directement informé. Vous informer sur notre devoir, oui bien sûr, tokoki ko boya te, tokoki pe ko wanga na te la famille kande na yebisaka bino, tozalaka awa pona koya ko informer bino, tozalaka awa pona koya ko beta lisolo soki makambo ya sika ezali kande boye bakanga na lalaka te nayaka toujours et encore na lumbangu. Donc moyen na lemba ezate tozana bino ti na ti. Bandeko nanga lelo toye na dossier ya JB Mpiana, toye na makambo ya JB Mpiana la famille kande boyebi. Avant na ya kokota na dossier oyo, avant na ya kokota na likambo oyo, ekozala malamu na ya nanu ko sensibiliser bandeko na biso nyonso ya sika. En tout cas, soki ezambala liboso et salamaki que non okota na chaîne na biso ya Inès NM officiel, surtout et encore na osenga na bino bo s'abonner massivement. Tango bozo sabonaka bongo bobo sana pete ko klikaka sur ngonga ya notification. Malamu ngonga wana ezalaka toujours et encore que non à chaque fois que Inès NM officiel akobanotiaka ba vidéo ya sika boko zala directement informé. Vous informer c'est notre devoir, oui bien sûr, tokobo yangote, toko wanga na pete. Ezalaka toujours et encore musala na biso. De votre côté, et loko bokoki ko sunga biso, eza que bino peu de votre côté, bo partager les biso vidéo oyo, bo commenter kandenge zalaka, bo commenter makasi, bo partager, bato sika nyonso, bo s'abonner massivement pour que batu nyonso o baza musika bazala informé na nini ezoleka concernant JB Mpiana. Bandeko nanga lelo JB Mpiana ye na message aye ko bimisa mwa makambo bandeko nanga oyo ebele ya batu ekozala choc pona bango. O ebele ya batu babandaki penza ko s'attendre te. Babilo mosusu foto lobaka. Parce que batu mosusu bamonaka na bango kaka o ezaka jibe nzoka pe de son côté azalaka pe na makambo mosusu oyo alingaka pe apréféraka ko partager surtout et encore na batu mosusu. Yango de son côté ayaki kozwa makasi wana pona koya penza koloba dossier oyo kolobela surtout et encore makambo yo na ndenge moko ya malamu. Voilà. Sans plus tarder la famille natie la bino nanu ba masolo yango ya JB Mpiana to landango biso nyonso na bukebi nga ya bino mama Inès NM officiel na koya kozonga sima kaka pona komeka koya kosala analyse sur dossier pe situation oyo na ndenge kaka ezo kendele. To landana nous et on se retrouve juste après. Et d'ailleurs j'ai toujours eu à remercier Ouirassan Yimtou à que c'est l'inscription. Nasir Batouba Kama pour c'est la vérité. Oui. Abinon, ne te décourage pas, mon frère, il faut ça là. Et tu es Adolphe. On a eu diplôme dans éducation physique. Très bien. Voilà. Donc il fallait qu'on s'adapte à l'éducation physique. Ma biologie, à connaître ma cassiming, tout s'adapter, tout côté maki. Et pas bien abso pauvre Igo Tanzambi 10 millions c'est quoi encadra rabiso na palais na moi zalaka na on a zone à Kinshasa si to sali to joie diplôme nzela mon Adolphe
puis l'air tokene aux résultat pas parce que jour monde les logo tout donne ils à la sous-bon série ba lo vraiment que examen de tes faut besoin résultat parce que toi là deux personnes deux piano qui tenge que je salue à Londres na piano chituka sikoyo ezai boke pour botala faut mona sikobo botala liste pour mona piano donc na fièvre donc ya kosakanate Adolphe azo courage à Atali à mon que oui nazui ba boa kile biso pe ba fufu voilà kotipe ba université ça a 2 ans à IEC et tellement succès à Wingea qui koya makasi je pouvais plus suivre 2 lièvres à la fois il fallait faire un choix et na pona musique yango na tiaki sérieux na musique nanga et voilà le résultat et d'ailleurs j'ai toujours eu à remercier Ouerasan Yimtou a annoncé l'inscription. Nasir Batba Okama pour c'est la vérité. Oui. Ah non, ne te décourage pas, mon frère. Il faut ça là. Et tu es un Adolphe. On a eu diplôme dans éducation physique. Très bien. Voilà. Donc il fallait qu'on s'adapte à l'éducation physique. Ma biologie a connaissé ma cassiming tout s'adapter tout côté maki et pas bien absolu pauvre Igo Tanzambi 10 millions c'est quoi? Encadra Rabiso na palais na moi zalaka na ona zone à Kinshasa si to sali to zo diplôme zela mon Adolphe et puis l'air tokene aux ba résultat pas parce que jour monde les logo tout donne ils à la sous-bon série ba lo ba vraiment que examen de tes faut besoin résultat parce que toi là deux personnes deux piano qui tenge que je salue à Londres na piano chituka sikoyo ezai boke pour botala faut mona sikobo botala liste pour mona piano donc na fièvre donc ya kosakanate Adolphe azo courage à Atali à mon que oui nazui ba boa kile biso pe ba fufu voilà kotipe ba université ça a 2 ans à IEC et tellement succès à Wingea qui koya makasi je pouvais plus suivre 2 lièvres à la fois il fallait faire un choix et na pona musique yango na tiaki sérieux na musique nanga et voilà le résultat et d'ailleurs j'ai toujours eu à remercier Ouerasan Yimtou a annoncé l'inscription Nasir Batba Okama pour c'est la vérité oui ah non ne te décourage pas mon frère il faut ça là et tu es un Adolphe on a eu diplôme dans éducation physique très bien voilà donc il fallait qu'on s'adapte à l'éducation physique ma biologie a connaissé ma cassiming tout s'adapter tout côté maki et pas bien absolu pauvre Igo Tanzambi 10 millions c'est quoi encadra Rabiso na palais na moi zalaka na ona zone à Kinshasa si tu sali tu zo diplôme zela mon Adolphe et puis l'air tokene aux ba résultat pas parce que jour monde les logo tout donne ils à la sous-bon série ba lo vraiment que examen de tes faut besoin résultat parce que toi là deux personnes deux piano qui tenge que je salue à Londres na piano chituka sikoyo ezai boke pour botala faut mona sikobo botala liste pour mona piano donc na fièvre donc ya kosakanate Adolphe azo courage à Atali à mon que oui nazui ba boa kile biso pe ba fufu voilà kotipe ba université ça a 2 ans à IEC et tellement succès à Wingea qui koya makasi je pouvais plus suivre 2 lièvres à la fois il fallait faire un choix et na pona musique yango na tiaki sérieux na musique nanga et voilà le résultat et d'ailleurs j'ai toujours eu à remercier Ouerasan Yimtou a annoncé l'inscription Nasir Batba Okama pour c'est la vérité oui ah non ne te décourage pas mon frère il faut ça là et tu es un Adolphe on a eu diplôme dans éducation physique très bien voilà donc il fallait qu'on s'adapte à l'éducation physique ma biologie a connaissé ma cassiming tout s'adapter tout côté maki et pas bien absolu pauvre Igo Tanzambi 10 millions c'est quoi encadra Rabiso na palais na moi zalaka na ona zone à Kinshasa si tu sali tu zo diplôme zela mon Adolphe
et puis l'air tokene aux résultat pas parce que jour monde les logo tout don ils à la sous bon série ba lo ba vraiment que examen était faut besoin résultat ngasiko to ala deux piano qui tenge que je salue à Londres na piano chituka sikoyo ezai boke pour botala faut bomona siko botala liste bomona piano donc na zena fièvre donc ya kosakanate Adolphe azo courage ki atali amoni make oui nazu ba boa ki biso pe ba fufu voilà kotipe ba université ça a 2 ans à IEC et tellement succès à Wingé qui koya makasi je pouvais plus suivre 2 lièvres à la fois il fallait faire un choix et na pona musique yango na tiaki sérieux na musique nanga et voilà le résultat. Voilà, de retour, la famille na bandi ebele a batu bauti kolanda biso, bauti kolanda pe jibe piana makambo oyo, jibe piana de son côté auti koloba. Concernant surtout et encore Wera Son. Quand ndenge boyebi, ngana lobaka toujours dans la vie et zalaka toujours bien soki muto saleli yo bolamu, hein? Zala reconnaissant na bolamu oyo muto saleli yo parce que tango za reconnaissant envers mutuana, yango esalaka ke batu mosusu de leur côté bavandaka akomi pe kolekisa na bolamu. Pourquoi? Parce que ayebi ke bolamu o na sala epa ya mutu kengandi tala lelo aza reconnaissant, aza reconnaissante. Mais soki ozaka mutu moko basaleli yo bolamu, yo ata bolamu epa na yo ezaka mabe ekozalaka apasi pe mawa. Ata batu baya kosalela yo bolamu ekozala lisusu te, eza bongo. En tout cas, coup de chapeau na Jibe Piana parce que ce n'est pas tout le monde, surtout na niveau ya Jibe Piana, aya koloba keno Wera Son muto futelanga classe pona kendo sala ba formation ya koyembaka. Ce n'est pas tout le monde. La plupart surtout des gens batonda na orgueil ya makasi. Mutu kutu aliesi pendant des années, mais na suko mona mutu aye kobima akomi koloba keno nga kutu batu wana basunganga te batikala kosunganga te na nyokwama to monaka. Mais soko ozana mutu ovandi boye mutu azoloba keno mutu kingandi afutelanga classe mutu kingandi asala keno na zala boye. En tout cas mutu wana aza penza mutu moko ya ko féliciter ya makasi. Aza penza mutu moko ya kobetela maboko na ndenge moko ya bien penza mingi makasi. Yango bandeko nanga na eko ya pe ko profiter opportunité e oyo bandeko nanga pona ba o nyonso bazolanda Mama Ines NM officiel. En tout cas, s'il vous plaît, soki lelo boye koyoka keno Jibe Piana na Wera Son ba bebani ka ndenge moto mikolo yezo pela bino ba communicateur tozalaka na ba réserve ezaka eloko na osenga tozala na ba réserve. Pourquoi je dis ça? Parce que bango mibale Jibe na Wera bisika bauti eza musika penza ya makasi, eza musika penza ya makasi, eza na ba série na ba tempe otomona Jibe Piana akweya mutu ayako. C'était Wera Son. De l'autre côté pe Wera Son de son côté akweya mbalebele mutu pe ayako pesa ye ba moral. C'était aussi Jibe Piana. Soki lelo oyo bazobe bana eza ya koyinde eza ya kobeba biso tokotaka ba makambo na bango te. Nalobaka toujours na ba communicateur soki oza communicateur ya mutu kingandi ezala ba musicien ezala ba théâtre oza communicateur ya moko na bango ezalaka toujours bien tombola kande misala na bango yo kolinga te keno parce que naza communicateur ya Jibe na bana kofinga ka ba ennemi ya Jibe te bango baza ki ennemi oyebi te le pourquoi baza ba ennemi biso toyebaka te toyebi te le pourquoi ba welelele nini likambo nini eza na kati na bango. Yo salaka musala ya kotombolaka ba musique na bango ya kotombolaka ba carrière na bango. C'est ce qui est important. Kozala te mutu moko te keno e mata ekita soki babandi ko finga na yo wana pe okomi ko finga yo wana pe okomi ko sabula jour mosusu bokotikala na soni ka ndenge ebele ya ba communicateur batikala na soni ya ba musicien quel que soit ba musicien to mona kapena bandeko na biso ya maboke ebele lelo batikala na soni ya kosakana te. Pourquoi? Parce que bakomaki kokota na ba makambo oyo etalaka bango te, bakomaki kokota na ba dossier oyo etikala kotala bango te. Alors tozalaka keba soki oza na besoin kofinga mutu à moins que yo moko oza na ba compte à rendre
wana nde ikota na yo finga ka nde bomesana kofinga mais soki oza na compte à rendre te eza parce que mutukingandi na mutukingandi bayokanaka te nga naza communicateur communicatrice ya mutukingandi fo nakota na bando finga ozolekisa ta na yo pamba ozosumuka na yo pamba parce que oyebi te bato wana bauta wapi lelo tolobi bakoki kochange na bango makanisi lelo tolobi bakoki na bango kozonga bakomi kosolola ka ndenge babandaki kosolola sikoyo yo kotikala na soni alors tozalaka keba toyebi ko congolais ye po na visibilité ye po na bato bayeba ye la plupart de nos congolais bango bapréféraka na bango baya na nzela ya mafinga ole ya kosala publicité ya mutu ka nde tomonaka na bapays mosusu parce que tomonaka na bapays mosusu bacommunicateur na bacommunicatrice mingi oyo basalaka ezalaka kotombolaka misala ya bastar na bango mais ce n'est pas le cas avec le Congo biso ba congolais malamu to ya na biso na mafinga malamu to ya na biso na kosabola malamu to ya na biso na bizaleli na biso ya mabe malamu to ya na biso na bisala sala ya mabe ka nde to mesana na biso kosala sala mabe yango ba congolais basalaka na bango ka bongo alors tozalaka keba na o nyonso toosala ekozala toujours malamu courage vraiment na Jibe Mpiana en tout cas félicitations kande na yebisaka bino papa chéri azalaka neti bato mosusu te ye penza si faut que mikitisaka na ye avivraka na ye vie na ye na tranquillité nyonso avivraka vie na ye penza na kitoko nyonso ezalaka pe bongo na système moko ya bongo voilà tokomi na mwa suka partage la famille pona bandeko nyonso o balandaki biso grand merci pona ba onanu basabona te bo s'abonner massivement bo partager les biso vidéo ekosala malamu et encore malamu mingi suka na biso yango o la famille permettez-moi surtout de vous dire bye bye et à la prochaine.